Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba pepe congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda Radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolobela bino ba aventure to ba comédie. Oyo bato oyo bazali koloba ete balingi ko libere mboka na biso po ete bango nde bazali na conscience ya malamu, po ete bango nde bayebi sens ya démocratie, po ete bango nde balingi batia biso nyonso tu ba kongole lisanga. Kasi tokolakisa bino ete bandeko ba bolingo, komedi oyo bazali kosala ekomi na suka po ete ba evre na bango oyo bazalaki kosala yango na sese na molili ebandi komonana. Bandeko babolingo likambo ya kokamwa mpona nini? Po ete bandeko, bato oyo babengi bakombatan boyokaki bino nyonso tu ndenge babandaki koganga awa na poto, o bango ba vre kimbangiste tango nyonso tu kombo ya papa Simon Kimbangu na monoko, tango nyonso tu kopesa ba profesi o papa Simon Kimbangu alobaka boye, papa Simon Kimbangu asalaka boye. Me en realite nzoka nde bazalaki koyitilize kaka kombo ya papa Kimbangu na ndenge ya baje na bango ya sese. Me na mitema bazalaki penza kobomba na kati na solo maloba ya papa Simon Kimbangu te. Po ete lelo ndenge tozali koloba boye bandeko babolingo, bakombatan bakomi lisusu kontre bakimbangiste. Me likambo ya kokamwa ntango tobandaki komona bazalaki kosala lit na bango, tango nyonso tu kombo ya papa Simon Kimbangu na monoko, tango nyonso tu biso ba vrai kimbangiste. Me lelo oyo balongoli kazaka oyo balataki na ndenge ya hipokrizi oyo balobaki ete bango bakimbangiste, babwaki yango pe bakomi lelo kontre bakimbangiste. Bandeko kokamwa, le monde a l'envers. Bandeko babolingo, tomonaki na mikolelekaki ndenge mama Olive Lemba kendaka na kamba, ndenge bayambaka ye na honneur nyonso. Pe lelo oyo ezali na programme ete bakimbangiste il faut bayamba President Joseph Kabila Kabange na mboka kamba, bakombata babalukeli bakimbangiste babengi lelo bakimbangiste bakolabo. Mais finalement bandeko, makambo bazali kosala kombo yango ya kikolabo oyo bakomi kodistribue yango ondire otomati ya ondire nini ya otomati oyo epesaka bato mbongo soko ozali na bezwin ya kokende kobenda mbongo. Bandeko babolingo, oyebi ndenge bazali kopesa bato kombo ya bakolabo boke ba
un jour boko pe sape ba mama na bino ba kombo ba kolabo. Boke ba un jour boko benga pe ba papo ba boti bino ba kolabo. Po oya bino ekomi lokola maladi. Oya bino ekomi kanga soki kanga motalo biete kabila sala ke longa kitoko be male mbala moko kolabo. Pe bandeko babo lingo tala kaka mediokrite yo bato yo bazali na yango. Oye bazali kobenga bango soit disant ba combattant en Afrique du Sud biso ni surtout to ebiete Afrique du Sud ezali pays oyo ba congolais bazali kokemba na ndenge ya kosangana te souffrance. Alors ba ye kokota na kati ya ba je ya koloba nini ke bango nde ba combattant tala ba ke ko agresser pasteur ya bato na nzela pour rien parce que pasteur alobi kanga ke Joseph Kabila Salim azako sala misala ya malamu na Congo ba agresser ye mais si, finalement bandeko bato bino bozali koloba ete bango nde ba komemela biso démocratie ya solo na Congo mais na tango bolobaka ete ah arma tungulu ba bomie ah chebe ya ba bomie mais bino bozali plus dangereux que arma tungulu pe chebe bozali plus dangereux que na bato bino bo wakizanga ete ba bomaki arma tungulu pe chebe ya bino bozali plus dangereux bino soki bo komi na Congo bandeko ata le ata fourmi soki akoti na ndako na yo moni ta che salité okoyo nyeti na sapatu pe bomie. Eza la ta mwana ndeke soki akoti na ndako ubi na chambre na yo sumbili kolo ya mbetu alinge bimo repere yo kangie po bomie po ya bine zali sans pardon. Bandeko babo lingo tango ngayi na mwana kandenge bolo baka ete bino bato ya demokrasi abo ebo zape ko pese exemple eh George Bush. George Bush tango akendeki na Irak moto moko abambaki ye sapato apre bakangi moto wana basambisi ye batike bino bokanisi kaka na bagesto bozali kosala na poto ao bato lokola bino bino bokanisi ete na Congo wana soki lelo bapesi bino bokonzi bino bokanisi ete na ndenge ki orgueil yo bino bozali na yango ubie moto moko kaka na Congo abamba yo sapato bino bokotika ye. Bozali koloba makambo bino moko boko koka meme kosala te. Po ete awa na poto akutu toza komona ndenge nini bozali ko se comporter. Ba ki banditisme kaka bino, ki escroquerie kaka bino, mensonge kaka bino. Donc bokomi na bino kaka bato moko oyo ete bozali koyokisa nde ba congolais soni awa na poto. Bandeko, tala lelo oyo bakomi kobenga bakimbangiste ba kolabo. Bake meme plus loin balobiete bako banda meme ko beta bakimbangiste mosusu a bazali ya na poto. Mais finalement, liki yango ya bino. Mokolo nini boko lakisa bato exemple ya malamu. Bino bozali ko kanisa ete ko beta nde ezali solution. Bino boyebi ete ba geste nyonso bozali kosala mondela azali kotala bino bazali kotikela bino ta. Ete tango bako zwe la bizno decision ya bandeko. Na bazi ete mokolo wana ndebo kofungula mbanga po na koloba ete. Eh, gouvernement ya Congo bako pere na bamindele po ete basa la bizno boye. Bazali kotike la bino tan. Bazako koma mondele ya komaka mondele azalaka zali kotala loko la monite. Po ete moto mwindo nda zalaka eta moni likambo reagir mbala moko. Me mondele azali kotala zali kozwa nota zali po mokolo ko reagir bandeko. Oko zalatana raison mon côté oyo ko koloba ete angai bongai boy bandeko babo lingo nani ayebite ke bakimbangise bazali bato oyo balingi kimia na moto nyonso lelo liseki ya bakombatan bato bamibengi bakombatan na poto bazwi liseki na bango balingi kokotisa yango na bakimbangise nyonso. Donc koloba ete ba utilizaki kaka kombo ya bakimbangise bakanisa ngende soki ba utilize kombo ya kimbangise bakimbangise bagoya na sima na bango po ete ba pesa bango maboko ba kende elongo na bango na bozoba oyo bango bazali kosala. Alors ke babosa na ngende bakimbangise bazali tout d'abord bato ya respect pe bakimbangise bazali bato oyo balingaka makambo nyonso tout à la ligne. Mais ezali kokamwisa bandeko lelo oyo tala mwa bato bayaki koluka vi na poto bakomi meme kolinga ko imilie bakimbangiste lelo nazali kokamwa bandeko
na matonge kaka na Bruxelles ngai moko na matoi na ngai kaka ndenge na kende kosala basha na ngai na matonge na yoki ba congolais oyo toko ko benga bango pe kaka ba combattant oyo bazali koloba ete soki kaka ba kimbangisa wana ba meki koyamba Joseph Kabila mbala oyo ndenge ba yambaki mwasi na ye baye baka ete toko sala tout toko cible ba Église nion surtout ya Kimbangi c'est donc tumba yango yoka ba raisonnement donc bino na poto bozali na longo mosusu ya kosala te botikali kaka neti bazoba boy voyez ezali kokamu soko mona tata mosusu ozanga lo bape ngai nazali na bana 4 ngai nazali na bana 5 na poto mais tala comportement na ye bandeko yo moto ozali na bana yo tata mobimbo zango bima liboso ya kamera ozanga lo bape makambo ya boy et bongo on copie sa bana na éducation ndenge ni on collègue sa bana na okanga violence bon le mec était ba musicien congolais ba bébé si bana na biso yango na baya dali sous souté mais makambo bino bozali ko sala na poto bozo mona tenge zali kanga violence o ko bébé sa pe bana na bino na éducation yango na ndé bo bombeli bana na bino ya violence ezali pasi pe mawa bandeko ba makambo mosusu il faut ko tala ka yango pe ko lobela ka yango bandeko lilo oyo bakomi meme contre bakimbangise bakimbangise bazali bato oyo bandeko ngai nazali koloba yango malgré nazali kimbangise te me na respectaka bato ya église wana po ete po makambo na bango ntango basalaka yango basalaka yango na makasi na bango moko na mayile na bango moko o nzambe apesi bango balukaka lisungi ya moto te o de gauche a droite te kimbangiste azali na mayele oyo azali kosalela mayele oyo nzambe apesi bango na nzela ya bible kimbangiste azali moto oyo alelaka lelaka te ntango deja bakimbangiste bayebi ete nzambe apesi yo maboko apesi yo makolo apesi yo motu mpona koresone yango na nde ezali mayele ya bakimbangiste yangana na bandaka koloba ete nayebisaka meme papa roger papa roger oza komona bato oyo nyonso bazali kosala makelele na nkombo ya bakimbangise bazali na bango bavre kimbangise te bazali koutilize nde nkombo ya bakimbangise tala lelo sikoyo bambuma yango ebandi komonana lelo bakomi nini babeta bakimbangise bandeko na kati na congo na biso wana apart bamissionnaire ntango bango bayaka ndenge bayaka kotonga ba ekole banini bato baye na exemple lisusu oyo ke biso bakongolais tokoki kosuivre ke soki tosuivre yango mpe mboka na biso kokende liboso ezali exemple ya malamu ya bakimbangise mpo bakimbangise baza bakourage mpe bakimbangise bazali bato ya parole mpo bakimbangise soki balobi a bango nyonso tu bakolanda awana la lettre ti bakokokisa mission na bango me lelo oyo mwa bato oyo bayaki koluka vi na poto kaka bapasi ya poto ndenge ezali kobetabeta bango lelo bakomi meme kosakana na nkombo ya bakimbangise bakimbangise bazali bato ya kosakana na bango te mpo bakimbangise ba efort bango bazali kosala ezala na kati na congo ezali apart soki tolobi malamu totala eglize ya bato ya mwindo oyo ezali na kati ya congo oyo elakisa exemple ya malamu bakimbangise bakimbangise batonga ba hopito batonga ba ekole donc basali ba makambo oyo mpenza oyo ke baeglize ebele ya bato mwindo na congo etikala kosala yango te yango wana bandeko ba bolingo ngai nandimaka ete ya solo mpenza papa Simon Kimbangu atikelaka bakimbangise enseignement ya kitoko parce que ntango namonaka makasi oyo bakimbangise bazali na yango napansaka mbala moko na enseignement ya kitoko oyo mao atikela bachinois oyo lelo soki bachinois bakoma ti lelo ndenge bazali bazalaka fier na oyo mao apesaka bango liboso babandaki komona neti mao azalaka kotortire bango me apres baye komona ete mao mpenza atiaka biso na nzela ke lelo oyo
tala lelo fruit nango eboti. Fruit nango yako bota après mikolo. Ndenge moko pe papa Simon Kimbangu. Ba fruit na ye oya lona kikala. Tala lelo ba Kimbangi se ba komiko la kisamisala. Na koyebi sabino ya solo ifo koyeba yango ete. Nzambe azali kosepela na mutu oyo azali kuraje. Na mutu oyo ayebi ko respecte parole na ye. Tango nzambe alobi ete na pesi yo maboko na makolo. Na moto pona ko rezone. Nzambe be azali koloba ete avant ngai na attendre yo me. Sala nanu efor yo moko na mon efor yo sali sima ngai na koya ko soutenir yo. Ndenge ba Kimbangi se bazali. Ba Kimbangi se basala nanu efor na bango. Soki basali efor, na kati na efor wana nde nzambe ya sunga ka bango, aeko pesa bango maboko, po ete ba kende liboso. Yango na omone ete ba Kimbangi se bazali batoyo, soki ba telemi, tango bazali ko loba mokili ezali ko ningana. Malgre na Kongo tozali na ba, eglize te bele, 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 ba eglize de reve e bele, bele, me soki ba Kimbangi se ba telemi, ndeko, wana bolinga bolinga te. Boko mwona ete makambo eko buje. Yangono mwoni ete. Bango moko pe ba kombata. Ba yeba ki ete. Soki to itilize kombo ya ba Kimbangiste. Toko zala la mwa force. Me ba Kimbangiste lokola bazali batu ya mayele. Bazali batu bazali kozwa enseignement toujou ya papa si mo Kimbangu atikela bango ya malamu. Ba boye ki kokota na kati ya babo zoba ya ba kombata. Oye nyo so tumbo mwona ka baganga kana poto wa bazali ba vre Kimbangiste te. Bazali ba faux Kimbangiste. Oye balati kaka gazanga na kombo yo. Papa Simon Kimbangu bazali ko itilize kombo na ye na bozoba. Oko mwona bango kende ba marchi na bango kuna ya makambo ya bozoba bazali ko yemba bosoto. Bazali pe kombo foto ya papa Simon Kimbangu ba che. Example nini toko pesa na ba mindele oye bako kiko linga ko yeba istuara ya mboka na biso. Olito me ma foto ya papa Simon Kimbangu na makambo ezali ya malamu poto explique na ba mindele ale bino boko kende na ba marche na bino bozango yemba ba beti zoye boma yemba makambo ezanga tina apre bo simbi na foto ya papa Simon Kimbangu po ba mindele baka ni sanini baka ni sanide papa Simon Kimbangu pa zalaka moto ya violence meno botika ko itilize kombo ya papa Simon Kimbangu na bozoba na bino ya ngana bo mwoni ete ba vwe Kimbangi seba pesi bino mokongo balingi koyo kabino te lele komye te soki ba yambi president de la republiki na kamba ba kobanda kocha ba eglise nyo sotu ya Kimbangi se moto a na poto bo yo kananu ba makanisi ezali pasi pe mawa na tango oyo na ko pesa maloba na papa Roger yambote toche la bino pe ba image bo mona ndenge nini mama Olive lembe tango ya kendeki na nkamba ndenge nini ba Kimbangiste ba yambakie pe ndenge nini discipline oye ba Kimbangiste bazali na yango ndenge nini ba Kimbangiste bazali ko lakisa image ya kitoko na mokili na oye taliete eglise ya bato moindo wana nde tozali ko ndima yango makasi. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona ko pesa ngai maloba. Mama Rosalie na ko yebisa yo ete bato oyo bazali kotambola na kombo ya papa Simon Kimbangu na balabala awa na ba photo ko ganga ko yemba banzembu ya bosoto pe ko simba photo ya mama Simon papa Simon Kimbangu. To banda koloba yango tango nyoso tu bato wana bazali ba vre Kimbangiste te. Bazali nde kosala boye bango bazakanisa gete ba Kimbangiste. Tango bakoyoka ete bazali kosite kombo ya papa Simon Kimbangu na ba foto bazali kolakisa. Bakanisa ki ba Kimbangiste bakolanda bango po ete lokola ba yebete ba Kimbangiste bazali bato ebele. Balanda molongo na bango po ete bakende kosala lit na bango ya bozoba. Mais tellement pe ba Kimbangiste, tozali kolobela ba Kimbangiso ba vrai Kimbangiste bato ya mayele. Parce que il y a des Kimbangiste et Kimbangiste. Ezana ba Kimbangiste mosusu kaka ya maloba. Okoka na za Kimbangiste mais soko zali ko tala bizaleli na ye.
mondi mia kimbangise ezali ko mona na te kat nae mais mosusu ko mona eto tali bolobi non openza azali vrai kimbangise intelligent et puis discipliné un vrai kimbangise soko vandi nae ozako yoka maloba zali ko loba ozako landa ba raisonnement nae ozako mona ete kimbangise azali moto oyo ayebi ko raisonner malam na banzi bato mosusu ba koloba ete ah non tozali ko loba bopona ba kimbangise po ete biso tozali ba kimbangise ngai nazali kimbangise te mama Rosalie pazali kimbangise te mais toyebi bizaleli ya ba kimbangise malamu ba kimbangise bazali bato oyo balingaka bosembo et puis pona ba kimbangise kimbangise azali moto moko soki basali lisanga balobi liloba moko bien balobi toko sala boye ti bakoko kisali tambo wana wana nde du serie kati na bango mais lelo mwa batu moko kaka babimia na poto bakoma ko utiliser obiso ba kimbangise ah papa Simon Kimbangu okomona bango bazui papa photo ya papa Simon Kimbangu bazali ko kende na makamu na bango ya ba marche bazali ko yemba ba bêtise na photo ya papa Simon Kimbangu yangana bomoni ete bozali ko tika la kaka bato ya pasi ya na poto parce que bozali ko sambwisa kombo ya papa Simon Kimbangu jusqu'à présent vous comprendre nanu monene ya papa Simon Kimbangu te soki bo comprendre ki monene ya papa Simon Kimbangu bo lingaki bo banda ko koti sa makambo ya papa Simon Kimbangu na babuzoba na bino yote papa Simon Kimbangu azali moto oyo bokoki ko sakana na yete parce que pour mon yete azalaki moto ya lisekite azaki moto oyo azaki na nguya nzambe apesaki achaki kati na ye tala ba evre na ye lelo ndenge zali kosalama na ba eglise nyosu ya bakimbangise soki otamboli okomona ete bakimbangise bazali discipline baza batu ya ordre pe balingaka bozoba te pe kimbangise azali moto oyo alingi mosala kimbangise azali feneyante mais bino bozali komi benga ba kimbangisa na poto ba feneya bo lingi ko sala misala te ko lala kaka ba pongi soki bogi kaka eh tokende kuna ko beta batu wana eh tokende boto bima lelo batu wana bakomona wana moni bo bimina ba foto papa Simon Kimbangu bozali ko sambwisa kombo ya papa Simon Kimbangu lelo komi neni ono boko banda ko beta ba kimbangisa po ba lingi oyamba nani Joseph Kabila na kamba mais wana komi bozoba tala bozali koyeba te biloko bozali kosala soki bato eglise ba rejete bino soki bato nyonso tu ya mokili ba rejete bino ata bozali koloba ete biso ba pomba bokomona ete ti meme na bato bazali kati na bino ebele bakobanda kotika bino mpona kokende kote mosusu mpona koloba ete lite oyo bango bayebisaki biso yango te oyo ekomi makambo mosusu bokomi kosala ba makambo tala pasteur ya bato na Afrique du Sud mpona kaka pasteur alobi ke no misala ya kitoko eza kosalama na Congo bozwi pasteur bobeti ye public bokati ye meme veste eske nzambe akosepela na babiloko bozali kosala bino mpenza bobengi oyo bozali kosala na lit mpona Congo me boza kolukela bamababe sank bomiyeba bomoni kaka baventure na bino ndenge bosalaka yango wana kaka boza kobeta bato baza kofilme boza koseka ndenge mpe ekozala ete mokolo nzambe akobanda kofrape bino sot na bamaladi banini ndenge mpe kozala okomona bake bafilme bino tozali kotala bino kaka bongo bomoni Epaphras ndenge asukaki te Epaphras asalaki makelele kaka babusoba na ye bomoni ndenge akomaki akomi yo nkusu moko ezali na servo balobi te nkusu moko ezali na servo epui nakutani na gorille moko ayambisi nga makofi na ndenge akusakana te ndenge ezali wana balobi nini ke personne moku na moto asali ngai boye akomi bilobela bino bozoyeba te nzambe aza ata mosusu kotikela bino ta mpo ete bobongwana me bolingi te ata ndenge bozali koloba ete basali na nzambe bato na lokuta me bokokaki kosala ati wana te ya kobeta mosali na nzambe na en publiki boye boyebaka ete bandeko ya Afrique du Sud bomikosa te ata kipomba na bino bozoloba bino nde bapomba me mokolo ezali bokosuka
mukole zali kaka mo monika kaka mosali nzambe na ndeko bo bete ndeko bo humilier mukole zali tango mosusu bo goluka yende akoya ko bondela pona bino mais bo kanga date ya lelo bo yeba yango te ndenge bo sali pasteur wana atendenge bo zoko lobo ba pasteur ya lokuta likambote moto nyoso tu oya zali ko bimisa kombo ya nzambe po ete apesa ya liloba na moto ayo ka po ete moto wana abongwana ata zali na mabe na ye ko lingate yo koma lokola juge banda ko lobeti na za ko pesa loi eh po ete ba pasteur bazali bato mabe jamais nzambe ndem tazali le seul maître ya ko pesa loi binote. Mais boy baka ete modèle bo sali pasteur wana. Azali tan mosusu azali na mwasi na ye, azali na bana na ye, bo beti ye na liye public. Modèle bo sali ye, mais boy baka ete, tout se paye ici bas. Mon kolo na bine pe zali bo gofuta. Ndeko, o mwani siko bo zana go sala ba makambu po ezalo yenge. O ebi tan o moto koma gana mbeto hospital. Tan o mwana kaza ye moko. Bo zwa exemple ya Epaphras. Bo mwani ndenge Epaphras alelaki. Tant qu'on est parfois à mon avis déjà que départ il y a l'oiseau kende. Bah comme il continue à monter l'ensemble, nana quand ça qui coûte et parfois à Golubai de Nazaline et Semopon Zamba lingazo à Moli Monangai ou était dans l'ingina kende ce qu'on a l'eau les cigares malam babongiselinga. Mais et parfois va tout n'est question si quoi yo yo lingio koufa au moins indengenin et parfois à comme il est là. Soit disant pasteur à comme il est là, à bon départ il y a l'oua. Mais bandeko. Bo sala kaba makambo na bino bo kontrola ka bo bandi ko dépasser line oyebi eloko mosusu ko ekozala ke eloko mosusu ekozala ke moto jamais ako touche bino mais bo komona kaka ekozala kaka ya kingane boyebi mutu wana wabete akota hôpital akangama na hôpital okomi même koluka basali ya nzambe yango nezali pasi pe mawa. Comment on a les lobes comme même kokane la lissou sous bakimbangiste. Bon comme ko lobaye te bakimbangiste o ba yambaki maman Olive Lembena o bazali ko linga ko yamba Joseph Kabila bazali ba fo kimbangiste. Ah bandeko. Vraiment bozali kaka batu ya libabe. To landa tendenge bozali ko mona bino na balibosa ya kamera babi bisale la bozali ko sala. Mais bozali kaka batu ya pasi bokotika la batu ya pasi nzambe ndenga zali wana. Liso ya nzambe zali likolo na bino. Un jour, maloba tozali koloba, bakolongi sabiso. Mama ozali na pesi yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozong selangai maloba. Ezali pasi pe mawa. Komo na bato mosusu. Tango balongwa kana Kinshasa na bamboka na biso balobi ete baye na poto awa po baluka vi. Pe basali sa ba mabota na bango. Lelo baye awa ba detourne cheme na baba cheme na bango. Pona koloba ete bakoma ba gank. Bakoma ko beta bato, bakoma bakombata mendeko. Yebaka yango ete. Tango mosusu ki ganko yoza ko sala na poto awa. Yozo mona ngo ke ozali gank po ete bozali ebele bomi bengi bakombata. Me yebaka ete, ba yanke ya solo. Oyo bazalaka na Kinshasa kala. Ba metre chiwara oto yokaka na sango. Lelo basuka wapi. Bana is lelo basuka wapi ba mozande bato ya makasi nyoso toto yebaka na Congo lelo bazali wapi ebongo yo za ko bima kutu gank na mboka ya loi me yebaka ete tango mosusu bozali ko mimona lokola mondela zali ko tala bozali ko kanisa ete biso tozali ba gank basala ka biso eloko te ndeko. Kaka ndenge bakanga kabino na boke na meri. Bazui, basali plainte. Batiki okei. Mekoi, bosa na tete. Ezali riske monene ndeko. Pwete mokolo. Oko zalana libabe. Toko yoka ete, otikali na prison. Libela, tango mosusu bakate liyo 50 ans. Nde moto tango a rezo na kayango wana. Lelo oyo nazali kokamwa, lit na bino ekomi incontrôlé. Bozali koyeba nani mosusu bokokanela te. Bobetaki to
Lelo a bino ba frère Kimbangisa, ba Kimbangisa na photo ya papa Simo Kimbangu. Lelo combien de Kimbangisa ba koyamba Joseph Kabila? Soki ba meki boko tumba ba église ya Kimbangisa. Boko mi les sous contre ba Kimbangisa. Ezali pasi pe mawa. Bo bongwa na ndenge ya solo, bo luka nzela ya solo. Pwete lo kuta na bino. E komi ko sala meme pasi na motema. Bato basi, bato bazali lisusu na esengote po na bino. Na bato ba kanisa gente bozali ko meneli ti ya bien ba pesa bino mabogo. Lelo e bele batiki bino pwete. Comportement na bino nde mabe. Tala model ba soi disant ba combattre Afrique du Sud ba beti pasteur wana en public. Bino bokanisi bato nyo sotu ba sepeli na yango. Boyebi bato boni yo ba vandi na pas na motema. Boyebi pasteur wana model bo salie. Atandenge bo zali kolobo ba pasteur ya lokuta soki a bwaki mabolongo na ele lepe ya nzambe bokanisi nzambe ya koyoka eta ta moke. Na oyo bo salie en public. Bozali koloba ete bo tchena motuka bo kena ebo lingi kwa enleve ye. Nde liti yango yango na nde yango na nde bongo yango koti se la biso na Congo. Te ba modele ya bo Joseph Kabila il faut vendre na ye. Il faut vendre na ye bandeko. Ye chiseke na lo bagayi da zali demokrati. Tanga zali komona ba komba ta ba zali kosela biloko bo. Mokolo nini ya sa zui mikro lo biete atia mwa orde. Soki ibu da zali ko tia orde te na bino ba komba ta. Nde azako lo baita ko kene ko tia lua kuna na Congo. Bino mwako kudu ba komba ta wa zali ko koka bino te ko tia bino na nzela te. Kaka nde na Congo isika ba milieu ya bato ba zali nda lo biete ko kene ko tia orde. Na ajo asa komi na yango kotambo la kuti ya mobulu. Nda ya lobi ya kocha orde. Kaka na balo kutuwa za liko kosa bato. Lobi lobi tomoni biso niyo soto wa bandeko. Ndengi nini? Bakomba tamba za liko loba liboso ya chiseke di kosa la ba deklarasyon. Kofinga bakengo wa dondo kubenga bango ba rwande chiseke di avandi ya kangi maboko. Melilo tala chiseke di wana kaka. Pona kola kisabino te bato bako memela biso eloko ya malonga te na Congo. Kengo adondo yo ba Kongole, ba diaspora Kongolese, oyo ba komba ta ba finga kie liboso ya chisekedi ya vandinye. Tala kengo zwaye, kengo adondo zako benga ye kutu petit frère, sa va. Kengo adondo zako benga ye grand frère, ye zako benga kengo petit frère, sa va. Bandeko. Pona komona ndenge nini modeli ya ba politisyen bazali ko beta biso balon. Boza ko bomana, boza ko finga na ko ina baninga pamba nzoka nde ba politisyen nde bazali ba promoteur. Ya ba situation nyoso tu ezali ko leka na mboka na biso. Yango na tolobi ndeko, tika ko boma ndeko na yo pour rien. Tango yo zali ko boma ndeko na yo pwete, oa zali ko boma makambo ya malamu mpona kengo wa dondo bandaki ko menase, tala siko yo politisyo yo bino bolichangi motema. Nani yangwa ndi magi pwete bato mingi ba ebagi kaka ete, chiseke di ndenga zali wana. Aza ko mema politiki na ndenge ete, ako sala politiki mongo na ndenge ya bien, batu kutu basa tandagi teke, ako sangana na ba kengo wa dondo. Pwete ba kengo wa dondo bazalagi deja exclui. Bazalai kukocha bongo kate. Bota la kaka ndenge ba komba. Tawa simba kuma yekolo bete. Kengo wadondo wade mama na yetu chibwe. Balinga yi kutu kosante. Me bandeko. Toke ko komprende te. Soki ezali. Ndenge bazali kolo bete. Bako pesa mibeko. To chiseke ndako cha mibeko na mboka. Na balo lenge ya boy. To ako pesa kongo na biso. Valer. Ako komisa yango un pays de miel wana bozali komikosa. Me pona ko kende mosika te bandeko wana kutu na koloba mingi te pwete to sito selele bino emisyon bino mongo boko jije botala ndenge nini chiseke di ndenge nini asalaki ba vantir na yen emisyon to salaki pe boko jije bino mongo. Me siko to zali koloba nano ndenge nini bato oyo ba komili susuko sabize na kombo ya ba Kimbangisa. Me toko laksabino te ba Kimbangisa bazali bato ya discipline, bazali bato ya anor, bazali bato oyo balingaka bozo bate, bota la kaka,
mokolo oyo mama Olive Lemba kendeki botala ndenge bayambaki botala discipline bazali na yango botala organisation bazali na yango non bakimbangi sende bazali penza bato oyo toboyi koloba ete bango nde bazali ko representer penza lingomba ya bato mwindo na mokili mobimba po bazali organisé oyo nyonso tu ezali kobima bima ya mike mike tozali koyoka lelo te wana nyonso tu tozali komona kaka makelele bazali kosala me bakimbangiste nde bazali bato ya ordre papa botamba tiela biso babilili totala ndenge nini mama Olive Lembe ntango akendeki na nkamba ndenge bayambaki ye mpe honer oyo bapesaki ye kitoko mingi bandeko na esengo ba image s'il vous plaît papa botamba. Ce mercredi 27 avril 2011, Kamba, la cité sainte, s'est tournée pour recevoir la triple cérémonie de clôture du jubilé du décès de Maman Marie Mouilou, amorcé le 27 avril 2009, la commémoration du 50e anniversaire depuis sa mort, ainsi que l'inauguration de 4 mausolées où reposeront pour l'éternité l'épouse du prophète Simon Kimbangu, la mère nourricière de l'actuel chef spirituel de l'église kimbanguiste et les épouses de Diangenda Kuntima Joseph et Dialungana Kiangani Salomon. Un événement détail pour les femmes kimbanguistes qui ont pris d'assaut la nouvelle Jérusalem pour ne pas rater cette cérémonie. Invité, le chef de l'État, Joseph Kabila Kabongé, dépêche son épouse sur les lieux pour le représenter. Habillée aux couleurs kimbanguistes, la première dame de la République quitte Kinshasa à bord d'un hélicoptère pour rejoindre la Terre Sainte. Sur le coup de 11h local, l'hélico qui amène la représentante personnelle du chef de l'État se pose en Kamba sous les ovations des fidèles et de la fanfare kimbanguiste. Marie-Olive Lembe Kabila foule la Terre Sainte, fleurie et l'est accueillie avec un grand honneur. Son statut de première dame ne l'empêche pas de se conformer aux recommandations du lieu. Pieds nus, elle partage la joie de ses hôtes. Elle sera directement conduite auprès du père spirituel Simon Kimbangu Kiangani pour un entretien à huis clos avant de rejoindre le temple pour le culte. Célébration subdivisée en deux parties. La première liturgique sera consacrée à la prédication tirée des évangiles selon Luc 2, 36 à 38.
L'oratrice du jour va s'attarder sur les vertus de la veuve nommée Anne, qui n'a pas abandonné son Dieu et ses lois malgré la mort de son mari. De la même manière, Maman Mouilou s'est confiée à Dieu malgré la persécution et l'arrestation de son mari, le prophète. L'oratrice conclut son message en interpellant les femmes sur la gestion de leur foi face aux difficultés du moment. La deuxième partie du culte sera sociale. C'est ici que les femmes de l'église kimbanguiste vont lire leurs mots pour louer les vertus de Maman Marie Mouilou Kiawanga Nzitani, femme armée d'un courage extraordinaire et d'une foi profonde pour mener un mouvement clandestin kimbanguiste défiant le pouvoir colonial belge qui venait d'emprisonner son mari, le prophète. Elles ont saisi l'opportunité de la présence de la première dame pour transmettre leurs remerciements au chef de l'État, Joseph Kabila Kabange, qui a décerné à Maman Mouilou une médaille d'or de mérite maternel à titre posthume. À l'instar de l'œuvre de Papa Simon Kimbangu, qui a été hautement couronné par la nation congolaise en 2010 lors de la célébration du cinquantenaire de la République, où c'est Joseph Kabila Kabange, président de la République et chef de l'État, a élevé Papa Simon Kimbangu au rang de grand cordon, dont l'ordre des héros national, Kabila Lumumba, et l'a déclaré solennellement comme le précurseur des indépendances africaines. Maman Marie Mouilou Kiawanga Nzitani bénéficia elle aussi les hommages de la République. En effet, après son jubilé le 27 avril 2009 et après son exhumation en Gombe Kinshuka et son réinhumation en Kamba Nouvelle-Jérusalem aux côtés de son mari, il a plu au président de la République et chef de l'État de décorer Maman Mouilou par le biais de la chancellerie des ordres nationaux en lui décernant à titre posthume le 6 avril 2010 une médaille d'or des mérites maternels. Puis son Excellence, Monsieur le Président de la République et chef de l'État, trouvait ici l'expression renouvelée de notre profonde gratitude et de notre très haute considération. Tokosenga na Maman Présidente, Olive Marie Olembe Kabila, Maman Telemela Bisobana na Otopesa Obo. Prenant la parole à son tour, l'époux du chef de l'État sera brève et claire. Marie-Olive Lembe Kabila salue les vertus des Maman Mouilou qui, pour elle, reste un modèle pour toutes les Congolaises. Elle rassure cependant la communauté kimbanguiste du soutien sans faille du chef de l'État, Joseph Kabila Kabange. Merci. Alors, avec toute autorité vient de Dieu. Oh, et vous avez à son bon écolo, Moutou et à mon fini, Moutou à avancé, pour regarder, on nous a vu quand il y a un mot, sinon, au cause de colère et à s'appeler. Tout simplement, il lui faut le être. Il faut reconnaître selon volonté en Zambie et l'Union autorité et à Papa Simon Kimbangu en tant que représentant spirituel légal de la tribalité de l'Union.
Kimbangu Kiangani, chef spirituel, et réitère au couple présidentiel le même soutien. Le premier, ma communauté, le premier, le
ce qui concerne la représentation de l'art. Comme on l'avait suivi à Marie, en 2009, là au conseil de la représentation de l'art. Comme on l'avait fait avec moi. Bonjour, mon père. Bonjour. Ah. Et c'est mon père, il dit oui. Mais en gros, papa, c'est un acte de mon père. Il saute le conseil de mon père et la vie. À l'issue du culte, la première dame va assister à la cérémonie d'inauguration du mausolée de Maman Mouilou. Elle est invitée à couper le ruban symbolique pour libérer la porte qui sera ouverte par le chef spirituel Kimbanguiste. Accompagné de ce dernier, l'époux du chef de l'État va se recueillir hors caméra devant les cercueils de Maman Mouilou. Le même geste va se répéter au mausolée du prophète Simon Kimbangu. La présence de Madame Marie-Olive Lembe Kabila aux côtés des Kimbanguistes est salué par le représentant du gouverneur du Bas-Congo, Deo Nkoussou, vice-gouverneur. D'abord, la première impression, vous avez vu quelle est l'admiration des fidèles du Bas-Congo à son égard. N'oubliez pas que cette dame a réhabilité l'école Kimbanguiste de Kasangulu et l'école Kimbanguiste aussi de Kitambo. On ne le dira jamais assez, c'est une dame formidable. Comme qui dirait, vous avez vu vous-même, vous avez été témoin. Elle s'est levée de sa chaise où elle était pour aller saluer un papa, je crois qu'elle a reconnu, dans la foule. Ça m'a beaucoup frappé. On sent qu'elle n'est pas fausse, on sent qu'elle est vraiment vraie. Et comme on dit en lingala, mamoyo a okene musika. Comme à son arrivée, la première dame est ovationnée par les fidèles kimbanguistes à son départ. Ceux-ci ne manquent pas de mots pour manifester leur joie. Présence à maman et pesibiso banso makasi et pesibiso esengo to sepeli mingi. Message à maman ezala ki clair nayango ezali confirmation maman asali me pat mingi ba ignora kayango yango to sepeli makasi na ndenge maman asili koloba pou ete batu ba koka koye ba ya solo ete papa Simon Kimbangu kyanga ni yende chef spirituel yende représentant légal de l'église kimbanguiste. Bandiko babolingo na banziete bino moko bouti kolanda pe bouti komona ndenge nini bakimbangiste bayambaki Mama Olive Lembe oezali kolatsa ete one oyo bapesi Mama Olive Lembe bakimbangiste bapesaka yango na n'importe qui te wana ezali kolakisa basini oyo ete nzambe andimiki bokonzi na bango na kati ya Congo. Bandiko babolingo na banzi ete ebongi malamu bato oyo bazali koloba n'importe quoi na kombe ya kimbanguiste bayebana kozala na lusitu to respect surtout na kombe ya bakimbanguiste pe batika koloba n'importe quoi. Ndeko un vrai kimbanguiste pe alobi ete azali kimbanguiste jamais akoki komona moto mosusu aloba ete azali kombatant aloba bakozoba na kombo ya bakimbanguiste po ete bakimbanguiste bazali bato oyo ntango bapeuple congolais bazalaki na kati na desordre bango bazalaki ya norde kotonga kosala n'importe bazalaki kotonga mpe kosalamba makambo ya minene. Lelo oyo mokili topesi bango raison po ete bango nde bazalaki bato bamonaki mosika bato ya idéologie donc politike oyo ya kotonga ba ekole kosala ba hôpitaux oyo ba missionnaire bayaka nango nde kimbanguiste basala yango
yango na ete bazali bato ya kopetela maboko pe bazali bato ya kofélicité. Alors bino ba combattant botika kokotisa bakimbangisa na babozoba na bino kozwanga po photo ya papa Simon Kimbangu botambolanga na yango partout na poto koyembaka banzembo ya bozoba pe bomi bengi ba combattant pona kosambwisa kombo ya papa Simon Kimbangu ezali malamu mingi te. Yango wana ngai na papa Roger to explikaki na bandeko mosusu ba allemand awa toyebisaki ete papa oyo Simon Kimbangu oyo bakombata batambolaka na balabala na foto na ye azali moto ya discipline, azali moto ya ordre, itala po toexplika situation na ye malamu. Pe tolobi ete ba oyo wana bazali kosala bongo bazali nde na besoin ba kimbangiste ntango bakoyoka bango balobata na bato na biso balanda bango me bakimbangiste bazali bato ya ordre basi bakomprendre ke bato wana bazali koluka nde intérêt quelconque bazali ba vrai kimbangiste te un vrai kimbangiste okoyeba ye na maloba na raisonnement mpe na misala. Voilà bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bango nde tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya radio zumel mil merci un vrai kimbangiste okoyeba ye na maloba mpe na misala voilà na raisonnement ke bato wana bazali koluka nde intérêt quelconque bazali ba vrai kimbangiste te bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bango nde tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya radio zumel mil merci bandeko babolingo na bandeko tikolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino mobande kozela na banzete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwami na banzete mbala ya nsima biso boto zumel mil tokozanga te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumelmil.com ezali wana mpona bino na banzete bokozala bisi te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo.